siko sila azolinga a corriger biloko wana nabi artiste loko la par exemple Ibutu azana ba capacité na ba qualité naï soka tourner le lo awa et pas ya sila a du moins loko à s'exprimer à valoriser arwana lobby a kepa en tout cas Boloko officiel, merci na baboni na biso boza ko tala biso pe au consommer biso chaque jour en tout cas merci beaucoup. Si tu reçois la belle vie, c'est par là belle vie a bloqué grâce Temoli, belle pour la vie. C'est là belle vie a bloqué grâce Temoli pour la vie. Grâce Temoli ça la fille wana ah au soin ici pour nini. Fille wana ils ont cette grâce. Boya la la koyo za mobile nga yo zo la nga ya la kayo. Na supporter te atike la nga mobile nga. Chiko yo grâce bo sangani yo grâce temo bo sangani po grâce yo sarato la webike o koma muta belle vie po yebike o sa place mi sapi grâce sarato la place bo lingwese ya ba lesbienne sara fanda ka wana sarato la place avec les sola qui lesbienne ya o siège wana si sara koma ko côté la belle vie parce que yebike l'histoire des lesbiennes elles ont régné kuna il faut na zala wana po mi sapi za wana Chamba la belle, tu commences à te défouler pour nous, comme à quand on t'allais à tout na désordre, match baby. Obi que batte belle ba big parce que je respecte papou. La ligne a compris ça mon qui raison que fallait te ça qu'on dit. C'est pour ça nga moyen bisi. Tant au fio abunda na belle vie aux États-Unis, nga j'ai nazalaka. Tant au fio ba wole la belle vie, ba wole la grâce de mon belle vie. Tant ba ke bunda aux États-Unis, nga j'ai na bundi ça ba. Comme la bonne belle vie na fille nana. Toi ba ke bunda na restaurant ba ke mangala. Fille wa bunda na belle vie kuna aya asa belle vie maman na menace ba te ba e ba kade belle vie ke fille na so belle dai. Si ka mobile na nga grâce ngamo na so ke mobile yo commissaire moi si. Si ka mobile na nga grâce ngamo na so ke mobile yo commissaire na nga mobile moi so la kaye. La fille tanga si ko so na belle vie. C'est par là belle vie a bloqué grâce Temoli, belle pour la vie. C'est là belle vie a bloqué grâce Temoli pour la vie. Grâce Temoli ça la fille wana ah, au soin ici pour nini. Fille wana ils ont cette grâce. Boya la la koyo za mobile nga yo zo la nga ya la kayo. Na supporter te atike la nga mobile nga. On est vraiment reconnaissant Nabino. Merci beaucoup Naba les abakou que les anges adorables des membres si la bisalou de partout ici ka besoin mina mokili mobima en tout cas bah merci Nabino parce que boza wana pour nous soutenir biso pour nous payer sa biso ba suggestion Nabino ba remarque pour ba conseil en tout cas merci beaucoup merci à maman Zozona Inde Magnota Chuchuna na PC Bambote maman Elimbizi hymne national na PC Bambote belé famille bisalou mobima ba gros bisous Nabino lor bisalou moi c'est moto na Belgique la cadette Bambote Ebélé. Pourquoi pas à notre maman planétaire, madame Denis Procher, Silla Bissalo, Pomba, Yassine, Pekam, n'a pas bengé assassin à scène. Parce que Pomba, à quoi vimba na ya, ça tam sous 2 ans, 3 ans, bunda na éternel Pomba. Combo ya Pamba tam sous ça l'année l'autre. Mais n'a ce qu'on a bengé Mikolo yo, maman planétaire, assassin à scène. Doye penza assassin à Talate. Merci beaucoup à tous les abakou qui encore merci. Film na biso et qui est bien déjà premier épisode déjà 500 150 quelques cas et zo qui est deuxième épisode aussi troisième en tout cas nabi lelo sixième et quota j'espère que c'est quota déjà en tout cas merci beaucoup parce que tu consommé film na biso mam ça 1000 biso na modèle mususu to lo belango na fina émission lelo balobake mam ça aza ajouaka rôle moko et puis na ba tableau na minga la biso ka make-up ba perruque kolata tout ça mais mams na film oya la chèvre de Ntimba Nzuzi mams perruque te maquillage te loroté mais mams a bêti très fort en tout cas bravo à l'artiste merci beaucoup à mams la bisalo nazanga moté na plateau nanga nazana confrère nanga mon vieux à moi vieux Gauthier business au bateau CPR radio na biso makasi surtout ensemble na caméraman na biso fongola champ na invité na biso du jour vieux Gauthier bonjour. Oui, bonjour MC, to Tondi Nzambe Botondi, où appelé Sibiso souffle de vie, Nzambe wazo pesa biso maele na
sagesse na discernement des esprits tous ala nango pour que to beta ba mabaku ya mabete na pesi mbote na babaku nyonso déjà tant ba kombo na bango ba présent au na pesi yosho na pesi bino nyonso ba mbote to bakisi mamida chou nzungu vraiment abakuki ya solo na pesi famille na ngai mobimba mbote et puis ndeka bat bazo tuna ngandingo lobaki je suis au plus 243 90 352 68 65 ceux qui bandeko ba benginga ba kozonga mbala moko. OK, j'espère numéro avec Gauthier ngwana pesi ole bo benganga numéro ne ngwana pesi so za na pusa na ye bo benge mbala moko bo solo le sala vraiment kitoko makasi basango ya film na biso la chef d'intime Nzuzi avec Gauthier ozo mona weekend te zo kende très bien ba tunyo so bazolo ba mais c'est jamais vu ozo mona plaisir wa ozo mona si là c'est métamorphosé ndenge tu ba tanto lobi ba yeba ki na ba perique ba yeba ki monta ba boye bola mais tala habillement na tala ba danse ninga zo kene nango et puis ba to ba satana qui peut-être na bakati ya série tamso comme ba tableau soit c'est changé à zongi si la main azo continuer quand on est lourd pour robe moko si la wazo sekisa sko batu si la bino wazo sekisa batu do batu bazo sekana mabina wana mabidi et puis nani na ye li kuneli nani ntimba mika bongo dozo muna duo wana men ce qu'on a vendu na mituni pour filmer les films za appel distribution très bien a réussir distribution oyo ndenge nini ake kundola mabidi donc mabidi azobi abeta biso ba banze mona ki Congo ba cri wana hôtel ba commenter mundalobi nanga ura kanga kutu ko ça capture te na kanga ninga zo yemba nzembo wana les enfants réussissent ça bien obi ke leona ba balabala na kumo yemba donc na obundela ngape na mbango so ya minga lobi no yemba ba pesa bor parce que tala mam ninga zo bina c'est-à-dire que mam ça y ninga lobi aye ko longola ba confusion na mitu ya bato na lobaki na yo mams ne parle pas mais a lobaka na scène a répondaka na scène c'est comme ça préoccupation ya bato ba question ya bato ba mituna o bato bazalaka nango par rapport ya jeune et par rapport à musala nae aye ko répondre ngo ba c'est-à-dire lobby tango ya ko loba bato keno azana monotonie jeu artiste lokolo moko bato ba kololo nde balobaka public egangi bato nde bakoganga na side ba ololo donc réponse à répondre bato sans qu'il soit na sans qu'il bunda sans qu'il ganga à répondre bato na scène bato ba comprendre ce que mam sazana c'est bon ba memie na à mes côtés si na terrain réalisateur memie na scène oyo à répondre 100 sur 100 na o bato bando zana o bato bando 50 suku ayeli biso o kutu biso to baneko zela jamais na mams a commis na niveau wana donc bravo l'artiste. Bravo l'artiste et Mam Sila Bissal en tout cas bravo Pomba Yassene. C'est quoi loko ba tupi bazo kama makasi fait Gauthier na ebite yo za mutu ya monde oyo au sa production pe belé en tout cas je sais pas na pété ngana za ignorant ba tupi bazo mituna comment na SB production eza ya Mam Sila Bissal. To ebi la plupart ba film qui na eleka kuna eza Sila Bissal mais idée o ya film Mam ça a signifié ngo bien que eza Vincent Chilouzi motema malamu wana parce que na ba chaîne mususu mutakoya na produit neza fini a pesi yango bato ba tourner ba silisi mais a tia idée ya yemo ko le chaîne mais motema malamu wana vieux Gauthier par rapport na ne ba taxarasi la kiazama B aux monter c'est quoi différence mon boy elle est seulement la fille de ses parents aza mon et papa na maman na bango faut tout valoriser ka to tombula ba bonne valeur aux mona to kundara batute ba valeur aussi la zanango batumuke bazanango mutu alingi a s'approprier gloire o ezali a été c'est à dire que alingala ki sabiso ki naza mutu na se contentaka na bongai na oyo yanga ce qui n'est pas de yangai na ko s'approprier na ngote na ko talisa batuke o ezali yanga te babenga ngo la probité morale, probité intellectuelle, probité spirituelle. Donc azanango azakwe tala genre ya mutu aboy film ezo sala succès na modèle wana mais allo banabino ke idée wana eza yanga te. Est-ce que mon niveau n'a pas commis réalisation sur la Bissal? Casting carné, mais idée réalisation. Idée réalisation. Eza yangaïté. Aboy ko s'approprier na gloire ya moto. Aboy ko diembe la lip. Bon, ako kanga na bénédiction moto. Mais aboy ko s'approprier na bénédiction ya moto. C'est-à-dire que ba genre ya bato na baza mingité. Na ba que l'autre fois dans une émission je t'ai dit que si la Aza Avatar.
il nous faut 25 ans pour tous les si la moussous. Et puis il faut tous la chance. Sinon, tu vas doubler encore 50 ans pour 100 ans. 100 ans pour si la. Dans le bas qui nous bitumba si la zolinga a valorisé théâtre na biso. Bino bozo bunda na bakoswana, bino bozo bunda na kofingana, mais ye azoluka a valoriser artiste, a valoriser théâtre na biso, a valoriser culture na biso. Ozo comprendre? Tout le monde nana Amélia non? Qui pouvait causer la nana Amélia na SB? C'est ça. Ibutu. Nanya koka causer là. Qui s'attendait? Qui s'attendait? Donc azola ki sa batuke, azote ya pe batu totika na kofingana polobi oyebite. Totika na kofingana polobi oyebite. Le lendemain ne t'appartient pas. Voilà, le jour suivant n'est pas à toi. Et ça n'a mukolo nangodo. Moni a salangote pour a humilier mutu. Mais a salango pour até abatu. Or rôle ya si la local artiste ali a éduqué la masse. C'est-à-dire que na bisope bato to banokotala ba mafingana ba nini ba ntoko mutu a éduqué biso. Fona keba lobby na kofinga mutu mais lobby na se retrouver na sama kola mutu wana. C'est une éducation aussi la zo sala. Bravo encore une fois l'artiste. Osomona aza on a pour bon, elle est dans sa gloire, mais azolingana nous amema biso na boyebi. Bato ba yebite ba yeba. Bato ba yebite ba comprendre. Aza kola kisa ba ningane ba collègue musala na biso ezali ya koya kofinga na ka entre biso te. Tala na lobi na mboka kutu ya ba nyama. Ba lobi les loups ne se mangent pas. Pourquoi les artistes se mangent? Ah oui, c'est ça. Nga nazo mituna na nous question. Na mboka ya ba nyama. Tobenga bango lungwa ko finga ne ba bon moi je ne fais pas jamais ça. Na finga amutu te. Lungwa kuna nyama. Donc au réduire mutu wana mais ce qu'on pas bateau to réduisaka. Oh baza maela bomoki ba sala na ba instinct. Un animal qui n'est pas dressé, qui n'est pas éduqué, azan kana ba niveau ba instinct. To traitaka mutu na niveau to réduire aux nyama. Mais na mboka na bango il y a une loi. Kutu na beno ba loup baza ba fauve. Ozomona baza ba prédateur. Balou, mais balobino que malgré agressivité na bango, malgré qui méchanceté bazala kanango, na mboka na bango il y a une loi, balobi ils ne peuvent pas se manger. Mais pourquoi biso batu est pris de bon sens, d'amour? Omona na bonzambe na kati na biso Dieu qui dit na créer yo na image na pourquoi biso na secteur na biso na corporation na biso nous on se mange. Sikoto mituna na loup na mutu na ngaza plus dangereux. Na lou na mutu na za plus dangereux commentaire bokoma abinonde bokoma. OK, ce tozongi pe na Bible nzamba za na raison que loba tant a créé bilo union soit créé mutu a regretter le cœur de l'homme. Le cœur de l'homme. Ce que si là azolinga a corriger biloko wana. Nabi artiste loko la par exemple Ibutu. Azana ba capacité na ba qualité naï. Ce qu'a tourné le lo awa et pas ya sila a du moins loko à s'exprimer, à valoriser arwana. Lobby a kepa dinana. À Salibongo, l'objet n'est pas M. Pazo, c'est la film c'est la culture qui gagne. C'est la culture qui gagne. C'est le peuple congolais qui gagne. Babi Faki a tourné depuis Kalana SB, même si moi bengaye, aïe que non, oya tourné na SB mais il faut oya na costume sous na osombe costume sous. Bango ba sikota tango za kota famille bota beva c'est comme mekata a obeno makolo. Mais aujourd'hui, il est tenté de regretter ce qui n'a pas abina lekisi tananga pas mais aujourd'hui na tamuke na SB na récupérer biloko belé. Voilà. Et si kazala ki ba benda ki makolote nde sika bandai ko lela ki na kenda retourner bana na zongi na ndako na fingi batusima bana kuti bana na banani nanzala makasi et sika bando bende makolote. Siko sika o ba ko bende makolo aye lelo dit quoi na récupérer moi ba retard qui dit mieux. À vous les commentaires. À vous les commentaires. Qui dit mieux? Donc à vous les commentaires. C'est-à-dire que Zaba Makambo SB a zo corrigé. Tout ce qu'on a ko. Ce qui te reçoit na bitumba na biso ezala na scène. Batsenga na una tatami yo beti ngana beti tableau batu ba vani na palais batali ba sepeli ba bien en tout cas kitoko art na biso yangwana. Tolingi makambo na zonga. Tout na ko passer temps na biso na ko tala ba filmer na biso et c'est que to passer temps na ba novelas so mo nenge SB azo kendo kala mingi te to remplacer novelas très bien et comme apena SB ndenge to vanda ka tongo ti pour to tala ka ba novelas siko to novana to tala ndé SB parce que azo qui ne mieux que novelas azo qui ne mieux que ça
Vous comprenez? Donc bravo encore une fois à l'artiste, nous l'encourageons. Et puis au bon de la Nanzambe à continuer à inspirer, à continuer à pesa moté mama la moana. Ata au blessa qui est, elle te dit tu es mon frère, viens à côté de moi. C'est ça. La craintièté même, la spiritualité pure yangwana. Parce que dans le monde, on a un monde, on a pardonné. Oui, pardon, ils ont pardon. Elle n'a linou kaka. Kuna za haine, za linou, za méchanceté, za destruction, za séparation. Aujourd'hui, on a dit bon, tu vas la biche, tu vas comprendre, tu vas comprendre. Quand on a le local qui dit mieux, qui fait mieux. Parce qu'aujourd'hui, tu vas comprendre, on va dire ah. Toina ici la pamba. Si la zone a un problème, le problème est côté moussous. Et aussi de voir, aux hommes, on a balobaka, tant que Makambozo Salema, Tozelate et s'empirer, Tozelate, Ndakwezi, Katé, Tigali, Sandre, Ruine, pour tout élément. Et ça, moment à côté, les mappés à côté, en tout cas, nous avons rectifier les fusils de nos épaules. Tout me capé, moi, mouké, qu'on change. Nous avons la concurrence, moi, je ne souhaite la destruction des personnes, je ne souhaite la mort des personnes. Nous avons souhaité ndaku moko boya ya production ekoya nazo souhaiter yango te nazo souhaiter bango pe kuna bazala makasi parce que ceux qui bango ba makasi biso pe to telema obi wera na ba jibe ba kufa pourani tangu décadence bandi ko sala bon atanga te nanya kitaki nanya mataki mais na décadence wana monique ah ndule lali so mo wati boye siko to lingi bango pe bazala makasi biso pe to zala makasi ba travailler durement azana posa ya mutu moko benga yo kasi so le longa mukuna ba bengi ndeko moko azana na biso na SBA si la roboya na ite te mam sa roboya na ite roboya bango siko crainte pourquoi bozo banga nani pourquoi bozo banga boyebi makambo bosala boyebi makambo bolona boyebi makambo boloba o ezo raisonner ti lelo na ba esprit na kati ya ba cerveau ya ba boyebi makambo bozo préparer voilà yango ce que komi ko bangisa batu muto asala ka batu mabe amona ka mabe partout ozo mona temps spécial ka bomaye au nom de Jésus aza mutu ya makambo ya mabe makasi voilà nous biso to bangate parce que tozana biso ya nzambe biso tozo bangate parce que tozana biso ya nzambe na bandeko na biso ba comédie ba genre mingi na SB balobaki ce to ki tournage ya SB au moins na mam sa pesi biso briefing a bête histoire eza boy vego che tableau no eza boy mais na suka alobaka o azana likanisa obakisa sa nini abakisa mais na Bel Art Télévision et ça se Bellevue azo briefé mais au moins ceux qui pétonnent au bac salikan ici aïe ça bise la film na yo est-ce que eza malamu to eza égoïsme te eza bien te omoni tango azo koma azana esprit ya film tango ba ko briefer artiste ba briefer par rapport à tableau na yo moni tableau oyo esprit nango ezali boye par rapport à histoire ce qu'on a tiki artiste à s'exprimer ce qui a biminde libanda ya esprit wana ndena ko ko sabite ozo kenango bien te pokeba tableau moko ezali kuna maloba yo lobia wa e ko contredire kuna réaliser nan mettre en scène azo landa mais il faut que tika artiste pourquoi l'artiste s'exprime le chanteur chante tant azo chanter azo tia ba charme na ye azo tia ba nuance o ya ye mais atikali na maloba ya refrain wana maloba nagi bolingo na ngai awa yokei na maloba yango wana mais ko pekisa ete ayemba na ba nuance na ye asakana na voix na ye pour azape na posa asepelisa ba mélomane soko tie bon au limiter artiste donc au lingi o étouffer donc lingi yo donc au continue na quatre artistes donc azal sous artiste était azo sala qui était ne travaille plus. Donc, Yonde Moutozo travaille dans la place. Donc, ça ne sert pas. Ce qui si tel est vraiment le cas, je pense qu'il faudrait un peu corriger. Je ne confirme pas, je dis si tel est le cas, je pense qu'il faudrait vraiment corriger parce qu'il n'y a pas d'école, il n'y a pas Outaki, il n'y a pas film et pays Azalaki. Je pense qu'il y a temps à s'exprimer. Parce que là, il y a film et même Nani Titikalo que je salue, c'est l'un des producteurs Azaki un peu dur, hein, le film et mais Natikala Koyoka Titikalo, le artiste c'était Zela na film et Azalaki dur na distribution, Azalaki dur
na prestation artiste sur scène mais azotala ceux qui artistes azo s'exprimer azako pesa oyo bazo yambal banini toujours un artiste pesa le meilleur de lui c'est ça non pesa biso le meilleur de toi sur scène to briefer mais pesa biso le meilleur de toi or les gens qui ne bon si tel est vraiment le cas ça dit que l'artiste se donne meilleur ya muto abengi azo coacher. Ok. Si que l'artiste on a à matandingi ni. C'est Satan ou yozo limité. Ya moto moni Jérémy tango abimi. Voilà. Maman a pas fou qui parce que abimi c'est ba au biloko banga o tout. Oyo ezala ki na katine banda ko bimate. Abane ko bimisande oyo baza ko imposer. Donc quelque part on est au boma art. Au bomi art. Si tel est le cas en tout cas ezala au boma art. Eza malamu te. Donc tout ça la rapeke oyo balakisa kinga ngapina la kisango bandeko. On peut corriger, mais vouloir à ce qui va ça là à tout prix, ce que toi tu veux. En ce moment-là, l'artiste est étouffé. En ce moment-là, bon, on ne peut plus parler même de l'art. L'art est le univers. Bakangangote a raison le kola mopepe mutu faut à respirer c'est-à-dire que tant que ça la bonza le kola otengai maboko na zolo oza ko etufenga na ko respirer muke na ko vivre penza pendant longtemps ça c'est les aliwa ya art eza liwa ya art mais to moni sunde on a biso moko leka na télévision mo boazo quand na biso babaku ki abia ko beta bino so kuta na moko moko abia ko beta parce que akende ko funda moko na biso oaza ya gola na PC mbote na justice il fallait ki ba justice eto sabango il faut que justice eze la ba décision na bango so pété ba bengi bango ba ya ko comparer très faux. Bah on peut être sous raison que non na oya j'ai dit na ngami na embouteillage donc il faut justice ezela ka bango toujours bango ba ko sepela roya pour que ya go la avant na prison wana mais le roi justice a kati makamba moni que non likambo fait kata ma boye bango ba sepela te siko abi ya la justice ye moko soit côté na bako ki na nzela beti oh azar bobongama le bi azar artiste azar catcher to Marina là-bas tu as tout que ce pour autant que la Tunis hasard sécurité hasard sécurité hasard maître pour me dire le bon hasard moto hasard na sima garde corps à moto hasard comédien ah t'es au conseiller oh Marina là-bas dans la télévision il y a les cas pas jazz ka vous la lobby les cas pas jazz mais n'appelle quelqu'un romana une comédienne bibisa biloko bon que ça coûte ba tunazela ko beta. Comprenez-moi, je ne ris de personne en tout cas mais ce sont des rigolos quand des balobaka. Je ne ris de personne, c'est juste des rigolos. En tout cas il est là mais pas les abakou. Il est là mais pas ça. Tu vois 4 émissions. Pardon. Est-ce que tu as 4 émissions? Je vais répondre si tu veux. Tu vas la réponse. Est-ce que vous voulez la réponse? Pour toutes les questions à bien. Maître T, artiste, comédien. Comment on a un niveau landais? Et on a le bi. On a le bi, moi. T, excusez-nous. Les applications de façon tout ça bino na tout se pele ça bino parce que tout ça la journée na bino pe bien tant botal l'émission en tout cas bozala bien eza moi passé mutambi akomi komi bosana musala na ngani ni rôle na ngani ni artiste mutu lembi mutu lembi omoni balobaka le temps eza remède ya munene na vie ya batu le temps eza réponse le temps eza porter fungoma pour batu ba mona eloko eza na kati ozomona sikoyo tokomi koyeba qui est artiste et qui ne l'est pas tant qu'à rendre PC en route est-ce qu'il va pousser na makasi ya ami bimisa kazana artiste te yemoko de longo c'est na kati bimi voilà donc ça comprendre bien il faut qu'il y ait la boxe ou be catch anga comme un célèbre makasi si ozolo ba bongo si tel est le cas ngala ozolo ba kalelo si tel est le cas en tout cas place nezali na WWE est-ce que bakanga batu ba combat cage ba nini ozomona batu ba John Cena bazo bunda titi mutu akozwa ceinture donc en fait mutu na mutu atala azanani musala nezanini mais ce qui est vrai
Bartiste bazoyebana ope baza bartiste te bazoyebana babeti fimbute ba forcer mutu te mutu ye moko ami bimisa bina nazalanga artiste te nga nazalanga mutu akobeta batu nalanga mutu makofi nde bomoni nga wana na bano bunda. Donc Azane artiste était voilà ma réponse c'est ça. Azane artiste ça tardé na kuna je comprends seulement qu'Azane artiste c'était donc inutile doya ki na kopa batu pour abebi sa kopa batu yango pe bimisa été akumbaki nende box akumene ring na kopa batu voilà siko obana ko bunda pourquoi oko nanya fingié bozo finga nanya fingié aza lesibien aza mukala teneti nazolo babu na fingié na finga na sens yo fingité na fingité na lobika so muta lobando déjà que non abanda ko beta batu c'est que azane mutu ya masano wana azane mutu ya kope ya batu te to ibatu babeta batu baza ba maître pomba o ba beta batu no balabala o mona pomba mo comédien temla ko beta star a répondre batu na scène a répondre na film a répondre na tableau na bino bolobaki boya lobi a répondre bino boy mais au salango de manière sage au salango de manière moko poli mais bato baza maele ba comprendre que en tout cas beti bo to kindeke bongo tokendeki bongo tolobana maloba kosimbana na banzoto wana c'est compliqué oyo simba mutu moko bomemi no ngambo pamba ke bato okini pe décembre balobana so banoko ba novembre octobre novembre o ebemba ko telema oyo simba mutu bato bomemi na ngambo et puis alobi so ba beti il faut penza o la goninde ya tiki so la gonite o tikate asa koti na livre de Guinness na record de Guinness asa koti tena tuni kaka na livre batiaka bato ba record ki abetaka bato mutako ya kufi problème te boneti ngabo soko beti no ngana pupol na ngana kina ngati a gagné na ye a gagné na nga sa beti nga demba tata beti na ko telema na pupoli na beti bravo na kenanga je vais rester le fils de mes parents très bien changer te et changer ngate je vais quand même bato ba mona réseaux sociaux sambo fait Gauthier te ba mona ngande mutaba beti abakuki nani wana Gauthier business non c'est ka una babakuki bokota na bino kutu na kobenga pe sekura babakuki te na hotel makana bo peseka gloire azwa gloire na kenina batu nde siko ba otala batunde bakotala munga na ko bunda te na ko finga mutu te na ko répondre na bakuya batu te ozomona parce que nalobaka noke naza directeur de marketing ya Sila Bissalu. Très bien. Je valorise mon artiste, je vends son image, je vends son art, j'appelle les gens à ses côtés ba adhérer na vision na ye musalanga na salaka yango wana parce que so ba yo nga na bunda yo po bundi le souci la bunda kata c'est ça au monter na se contredire quelque part na kiti vous comprenez. Donc tout ce qui a la vision au biso tozanango, mais comme ma soeur, elle est notre soeur. Moi je pense que alongola maloba bongo na munoko naye. Po bato balanda ki bato batala ki bato balanda ki na bato batala ki baza bazo bate. Na kati na bango aza mutu aza na kati na 10 000 20 000 personnes au balinga kaye. Faudrait pas que à décevoir bato wana balinga kaye na ba propos ya bongo. Eza ba propos moko incendiaire. Eza ba propos moko qui ne valent pas ba propos moko ezo kitisa mutu. Na ba temps au bisoto. Oui maman Denise Nyakero que je salue hein. Bon bonjour maman Nazonga na wana. Nos salutations maman depuis Boloko officiel to pesi maman Mboti. Maman ina concept moko. Alobi conjuguons le Congo au féminin. Tala niveau maman albi. Mokonzi mboka na biso bazobenga champion ya masculinité. C'est-à-dire que azo valoriser basi. Ce que basi est-ce que to simbi ballon wana to simbi la mettre en dia mokonzi mboka. Il y a première dame. On lui to conjuguer le Congo au féminin. C'est-à-dire que tout ba o ba salaka misala lobby to valoriser bango. To zongisa to tombo la bango. Ozomona yango mona ka kena kotala mama Bobila dawa moni yango biso tolobaki Sila Bissalu la fondation Denise Nyakeru botala pe ngambo Sila Bissalu na musala oazo sala. Tango yo théâtre linga ki panzana bartiste bazo panzana azo zongisa bartiste na bomoko. Surtout ba artiste ba bosana ka bango ozomona batunaka lisusu te. Voilà ozomona Nana Amelia na mona Nana Amelia kala na retrouver bon ngana bandoko benga na lobi ateki pezo pour la nakomisa kaka yo Flore Bango na revoir solo Flore Bango na scène hein Serge Louis hein? Oh wana deuxième mutaleli sanga na hôtel la TV na hôtel la Flore Bango omoni Serge Louis na scène Serge Louis na scène artère makasi artère ya osakana na été ce ko mutu ya bongo pour na nini to conjuguer au féminité donc c'est-à-dire que elle est notre sœur na zone le sunde konabiso ai
tala mwa muke makambo mokonzi mboka lobaki maka concept ya mama Denise Nyakero to conjuguer le Congo féminin tant et comme oyo basi ba komi valoriser les loto na première ministre pour la première fois na mboka na biso moi si maman Justine hein Justine voilà Judith pardon Judith Soumino Judith ba respect belé le loto za na vice première ministre ministre ya intérieur vice ministre intérieur ya moi si tala ba niveau mboka ezo kendele siko ba mona ke basi o mboka ya bango moko ezo valoriser président na bango za champion en masculinité mais bango na bango kuna basi qui ne se comprennent pas qui se battent qui s'entendent même pas na vision bazo kota même pas na vision mokonza mboka donc elle est notre sœur je pense qu'il y a ko revoir prochainement sur l'équipe na ba émission et puis aza na kasote malobaté par Fé Gauthier et puis aza na ba rankine belé apparemment lobana na Geshoté na Lizaté na bato belé bateng ba kombona et pourtant bazaka na bango kuna bato pe ba bima donc de sorte la vie ba bima na kombo na ye donc apparemment lobana bato belé té c'est comme ça problématique aussi la fille on a benga fille on a benga tanti so pe maman na ye benga nyoso lingi mais de toutes les façons moto azam moto akoki ko se corriger akoki ko se rétracter akoki ko zonga na ba bon sens na ba bon sentiment donc tozo benga pina à revenir na ba bon sentiment biso toza batuté akoya ko finga po toza na vision ya Sila Bisalu Sila Bisalu visionnaire zali azongisa ba artiste na mulongo azongisa ba artiste na musala azongisa ba artiste na bomoko voilà azongisa ba artiste na bomoko merci beaucoup to komina suka ya émission na biso na biki bolanda ki biso na boloko ko officiel bo partager bo liker bo aimer et ça la vraiment qui to makasi numéro avec Gauthier apesa ki déjà bo benga avec Gauthier les abakou qui de partout ya mokili mobimba tonton MG sentir la sécurité suka babako qui l'homme aux yeux du lèvres rose obino bolinga ming mobali ya mbinga babala ni achilo alors mobali ya mbiji le qui tabana elengi balingi obongo mobali ya mbiji en tout cas so bo bengi Vieux Gauthier et ça la bien Vieux Boni ça la bon monika bo commentaire belé wana Vieux Gauthier so po bengi et ça la vraiment kitoko makasi to kaboni awa Vieux Gauthier question nga suka ya Gabi akenda ki poto et puis tout le monde venir dans la santé et tout ça mais faki a pesa bon moment ici qui doit $2500 ba pesa ce que 2 semaines il faut mbongo wana a pesa so ga pesité et ça la vraiment mabe makasi pour l'hôpital na hôpital à partir à poto donc ya Gabi azana ba inquiétude par rapport à mbongo wana a lancé à peine na babaku qui na ba fene ba mibange ba meka ko sunga e te na biso nyoso tout ba biso nyoso to yo ba chroniqueur surtout tene déjà niveau ka ba chroniqueur auto lobelaka Sila Bisalu surtout vito tsaka $10 yo to futele nyongwana to za tellement ebele nga no benga na je fais dans appel na ba chroniqueur nga en premier d'habitude na pesa $10 na ngepa na yo na otcha déjà $10 na ngepa na yo to tika na no ba fan na biso ba chroniqueur to lobela total ça peke to lingaka Sila to za pena ba to yaki pour intérêt to kokipe ko kota na lisungi vous comprenez so déjà ka biso ba chroniqueur oyo to défendaka SB to défendaka babakouk to défendaka musala Sila Bisalu so to bito tsaka $10 je pense que to futele nyongwana na ba chaîne to lekaka ba patron ba chaîne na biso so pe bango pe ba mboiter les cas na niveau kaka ba chaîne je pense que to pese ko to delà donc on tika la peine à moi quelque chose 2500 c'est rien je pense que to koksango nga déjà en premier ce qui ba to ba Hollanda nga na pesa oui opesinga nga pe na tio yanga yo poti ayo na biso c'était la perrotia on est intéressé yagola Mandela perrotia tu na retourner na lundi o pesa na ngwe belé a kotie belé to ba ni na 10 ouais na lobika on a la 50 ati on a la 100 ati qui ne te dit pas que ça ka minimum o ko tia pe mieux ati mieux na moni na Uganda na émission to ça dernièrement on a qui commentaire de na Uganda surtout bande ko Uganda na Europe na bengi na bande ko Uganda batala ngambo ya yaga basalime muswahili bon habari yenu muko bazima si tuko na bafata tuko na soma ma commentaire nous vraiment iko na tufana bien sana tunabaita tu tusaidie afusila sile kuna babako kitina Uganda sile kwa matata tusaidie ndugu yetu ya Gabi pour que a retrouver calme yake ile kidogo mko nao yote mnatumia namba yangu kwa pale ya simu itafika tu usiko na wasi tuna wasi no utapata hizo franga zitafika msaidie msanii wetu ya Gabi vraiment
tosali appel déjà na bandeko ya Uganda. OK. Merci beaucoup. Nabi ke mot de la fin déjà. Okopesa batunyo son bote parce to kabwana. Te mot de la fin zaka ka to consommer film na biso nde to loba aussi lisi yango un to comme na de 5e 6e épisode de Kotalelo au tali 1 na 5 avant de la 6e au retali lisusu au tritali au quadritali au cinquitali au sexitali au seventali au huitième tali ngana otalango sona talango na 6 na zogi donc na banango de 22h 2h du matin aux autres retala kaka c'est tellement bien aza ko igeye tout mikolo na zena ba mpia kamo na biso vie goche mais film wana elongo nga stress en pia voilà. Donc pour dire que nous sommes haut de gamme. OK. Merci beaucoup les abakou des partenaires Mokili Mobimba et les abonnés de Boloko officiel. Merci beaucoup pour l'attention à Bino Mopesa Kibisonga Babino MC sentir la sécurité à Souka ya Babakou que l'homme osé d'où lèvre rose. Je suis là pour na musala ko bundula ka star na biso. Merci beaucoup. Bokene sous le mango s'abonner na chaîne nga MC Abakou qui news télévision et za wana pe et ba émission pezo le kakuna et ça la vraiment qui toro makasi washi na sima caméra. Merci. Tokuta la prochaine ce qui est soizongité bye.